Mbote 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 pe ba bonjour ba bonsoir na balandi na ngai nyonso oyo bolingaka émission ya Bénédicte eh, Bénédicte Ilunga dans le bon quoi. Babi to s'abonner na HK Kapuka TV. HK Kapuka TV. Babi bino moko. Ouais, bomona mutu na bino, mwasi na bino, leki na bino, ya na bino Bénédicte Ilunga mwasi Nzambe, mwasi atonda bilengi, mwasi pesaka makambo dans le bon quoi eh, to s'abonner toujours na HK Kapuka TV toza pete tozala toujours branché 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 na HK Kapuka TV. Merci beaucoup na ba oyo nyonso bovandi na minute oyo bozozela boyoka soki Ilonga aloba nini. Ilonga azobetela bino lelo eza lisolo moko, eza histoire vraie, eza histoire lokuta te, ma eza histoire vraie. Bandeko na nga, lisolo azobeta eza boye. Ezalaki na tantine moko, ndenge ezalaka kaka, fille moko azalaki na fille moko boye, azalaki epa na bango. Bafille wana bazali na bango bato ya pasi, bazali na bango na eloko te, bazali koma bato ya pasi na quartier. Bilenge mibali mosusu bazalaki na bambongo na bango, jeune garçon vraiment azali na bambongo na bango. Taka mibali balingi komona basi te. Fille na soki azalaki mwa nzoto moko bien kitoko, mais aza na bango na eloko te. Mwa mobali wana aye kolinga elingi mwasi wana, mwa mobali aye kolinga elingi mwasi wana. En plus, puisque mwana mwasi wana azalaki mineur, azalaki mokolo te, soki totali azalaki na ba près près déjà ba 16 ans, 16 ans. Mobali azalaki mokolo, mwasi mokie, azalaki déjà ba 19 ans mobali. Bandeko na ngai, mwa mobali wana kolandalanda kaka mwa mwasi wana, kolandalanda mwa mwasi wana ti talaka bino moyebi biso basi tokokana na biso te. Baye kosala nini? Baye kobima na mwana mobali wana. Ntongo baye kobima na mwa mobali wana, zemi ekotaka te, ekuti famille ya mwasi oyo baza na eloko te. Baye kodécouvrir mwana bango aza na zemi. Ntongo badécouvrir mwana bango aza na zemi, batuni mwana bango: "Nani atie yo zemi?" Mwana alobi nike eza na ndako moko, immeuble moko eza wana, eza na garçon moko azala wana, nde motu atie nga zemi. Bango mpe baye na bango na kipauvreté na bango, baye mpo ba jeune garçon wana baye kodéclarer mwana bango, basente ye epa mwana bino. Talaka bato ya mbongo balinga komona bato lokola bapapier hygiénique, balinga komona bato lokola biloko sans valeur. Bandeko na nga, bato baza na mbongo te, bake na famille wana, bake kodéclarer mwana bango aza na zemi. Oyeba papa ya mwasi ya jeune garçon wana, jeune tonton wana na mama na bango, bizemi eza ya mwana bango te. Ekomi trouble, quartier eyindi, makelele ekomi na avenue, na quartier. Mwa mobali wana andimi nde baparent na ye, awangani zemi, abi eza zemi na ye te. Mwasi abi te, eza zemi ya mobali. Famille ya mobali bakimisi mwana bango, batindi na voyage. Oyo ya mwasi ya mpe bamama bango babi: "Tata, toza na biso na eloko te, toza bato ya pasi, po tosala nini? Tokende kaka kofunda." Bakofunda, bakomi ntina parquet, bakosamba. Tala bato ya mbongo, bato ya mbongo bakweyisa bango te, bango baza na baavocat kilikili. Bongo bango kuna baza bango na avocat ya makasi te, basala ndenge nini? Suka nango bakweyisaki bato baza na eloko te. Mwana mwasi oyo apasi wana abandi kokolisa zemi na ye na pasi. Ndeko na nga, akolisa mwa zemi na pasi, na souffrance, souffrance, souffrance. Ndeko mwasi wana, bandeko na nga, abandi kokolisa zemi na ye na pasi, kolisa zemi na ye na pasi. Ye aye kobota kana souffrance na ye, aye kobota. Ntango aboti mwana ye, abandi obokola mwana ye, andi obokola mwana ye. Mwana ye kokokisa age ya 10 ans. Bo badv loterie ka ndenge ebima nango boye. Yango bandeko na nga, faut tomeka chance, tobukanaka te, tomeka chance, tomeka vraiment chance. Ndeko mwasi wana ayo wana na DV, pardon bandeko na nazongi mwa nsima moke wana DV loterie ebandi te oyo ndenge ekomi mikolo oyo te foza na passeport boyeboye wana ezalaki sans passeport. Ndeko na nga mwasi abeti DV loterie, adeklare mwana ye. Abosana na ye, abeta DV loterie, abosana oyo kaka telefone eleli boye grigrigrigri: "Bonjour, wana madame ekelke, madame etel boye?" "Oui, eza ngai o oganye DV loterie." Ah, esengo ndeko mwasi wana ayokaki eleki esengo nyonso. Abosani yo babi mokolo oyo Nzambe apambolaka moto, okobosana mpasi nyonso tu oyo omona na vie. Yango ekutanela ye ndeko mwasi wana. Ndeko mwasi wana asepeli, ayebisi famille ne, famille ne babandi prière, baprie, baprie. Ngonga ekokaka te ya okende, ekoki mpo bato wana moto bazwaki soin esika abeta DV loterie, bazwaki soin makambo nyonso ya voyage parce que azalaki nini, eloko te. Bazwi soin, batindi bango, bakei États-Unis. États-Unis ya mwana bandi kokola 16 ans, bu mwana yokóma na 19 ans, ayokutana na jeune tonton moko boye na partie États-Unis, alingi ye. Aye jeune tonton wana, ntango alingi ye, mama mpe kote oyo ando kosala préparation sa nini, akita Kini. Abisi mwana bi te, tokita Kini. Mwa bi te: "Mama, nga mwana akita Kini eza te parce que eza makambo na osala." Abi: "Problème eza te, nga nakiti Kini, nakotala famille, nakende nasalasala bamakambo mosusu na famille." Ayokita Kini mpe atiki mwana États-Unis, mwana na jeune tonton wana bolingo. Après sikoyo jeune tonton wana ayebisi fille wana, abini ke ngai nazolinga nakende Kini. Abi angako mpe na ngai jeune fille na bizongisa nga mpe na ngai nakende Kini. Mwana ekende ezalaki te, nayebisaki mama nde mutu ake Kini. Abi ana afutelo billet, osala nini, tokita ngai na okini. Bandeko na nga, afuti mpe billet, bakiti Kini. Sikoyo tala lisolo oyo. Sikoyo esika mati eye koyinda, makambo eyopesa makambo minene flamme. Bandeko na nga, mwana mobali oyo alingi jeune fille wana ezali mobali oyo asentaka mama ya jeune fille wana, asundolaka mama wana na zemi oyo bakimisaka ye, batindaka ye na États-Unis. Tala, omoni, omoni mokili yango ndenge ezalaka. Mokili babi babi ngomba na ngomba ekutanaka te, me bato na bato bakutanaka. Tokokutana ta wapi? Tala, na ngonga mokie ayebi te oyo azobima na ye mwana na ye. Bandeko, tozocontinue toujours lisolo. Tonton wana ayeki na mwasi wana, bazwi mpe flat, bavandi. Mwana abengi mama bango: "Mama, tutututututu." Mama mpe abia ya solo. Bazwi mpe, bakutani mpe. Mama siko première photo bakutani na mwa mobali wana, aotela elongi ya mwa mobali yango, aotela yango ndira ayebi, mais makanisi ezoya vraiment te, tellement basentaka ye, batiaki ezemi, azalaka mwana moke. Mobali ma kenda kenda, mobali ayebisi ye, abi te, naza na besoin nabala mwana yo. Abi problème eza te, kaka ndenge ezalaka, baosenga facture ya libala. Mwa jour baya kotika biloko ya libala, bandeko na nga, famille basangani ti na bakoko ya mwana wana basangani. Mwa mobali wana abengi na mama na bango na papa na bango mpe bazoya kotika biloko. Bandeko, kokɔtaka bakɔta boye, koko ya mwana wana ya mwasi atali, amoni papa ya mwana mobali wana parce que bakenda basamba. Bocomprendre, bandeko na nga, mama ya mwasi ya fille wana oyo, nakoloba ndenge nini, koko ya fille ya, koko ya mwana wana mwasi, bakenda basamba na mama ye, bakenda basamba na papa ya na papa na bango, basamba vraiment, basamba na bakoko na bango wana. So bake kokutana na fête, koko na telebi o abandi ogangela papa ya mwa mobali wana: "Yango yo osani awa?" Bango mpe batundi mwana bango mobali: "Oyo bino nyoko osani awa?" "Okasi mwasi na ngai nazobala awa." Mbala moko mama ya mwasi wana abisabi, ayebisi mama bika mobali oyo azolinga bala mwana o, kasi ye wana, kasi nde papa mwana oye wana ti oyo tokende tosamba na parquet. Bandeko, ndeko mwasi wana esika azalaki apiki crise somo. Mwana na ya mokie mutu apike crise po ayoki ba obi mobali abimi na nga, mobali tosali nini, topase rapport sexuel, mobali oyo tosaliseli bilengi, mobali wana na suka filme akomi aza nde papa na nga. Epesi mwana na trouble. Siko ndeko mwasi wana akoki te, bayebisi wi wana papa na yo, papa na esika mobali azalaki, ye mpe trouble akei ndenge esukelaki na famille na bango toyebi te. Siko oyo nga na obeta lisolo ezali mwasi jeune fille oyo wana abimaki na papa na bango, ye nde moto apesaki lisolo wana, abengi ngai Ilonga, tala makambo boye, tala na ndako ya mission, tala bo tala bo. Siko azomituna, atuni bino bafani na nga, amituni abi asala ndenge nini, akontinue bolingo na mobali wana na papa na ye, soki atika bolingo wana mpe ayebi te este atikali na zemi, so atikali na zemi te ayebi te. Yango sikoyo tozozela réponse na bino, botia commentaire, bobenga, esala vraiment bien. Ba gros bisous, nalingaka bino vraiment makasi bato nyonso. Nabosani te na mama Elise Mabiala, mama na nga, Linda Kitata, Daniel Kitata, napesi bango nyonso mbote esika bozali. Ba gros bisous ya bino wana. Bye.